Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Papa Chaka, tomoni ex première dame ya Congo, mama Olive Lembe, apesaki mbongo na ye mpona papa Vue de Loin ake kozwa batraitement na ye à l'étranger. Tomoni mpe baartiste batelemaki lokwa Fiston Saisa ye, batelemaki mpe mpona problème ya papa Vue de Loin. Mpona yo, artiste en danger, omoni yango ndenge? Bon, d'abord, nazo remercier bango Olive Lembe parce que même ye, il a beaucoup soutenu à Sans Danger na baaction na ye. Mais eloko nanu yoki mbangu ya Vue de Loin, il faut que bamundweri eloko esanga mpasi baka mundweri neti ngai ebikisinga, c'est l'argent basauve nga avant, parce que AVC ezalaka mingi. Soki osali, basali yango bape ini, efo barécupérer yo. Est ce que bamoyen emonanaki mpona basauve mundweri? Vraiment que na regretter kutu. Même organisation ya matanga nde ayoki, même bakendaki, soki Félix okendaki, abiseke yeki na après midi, même na pas des artistes, il n'y avait pas de plaquettes. Même mwasi na ye, mama Yvette Ndoi na yo, azoko se lamenter vraiment que tolongwa nanu neti humiliation oyo tokóma nango. Soki ati abeli komi mama Denise, mama Olive, papa Tshisekedi Ngoki, papa Jatini Ngobila, non, on doit cesser cette chanson. Je crois mon épice de solution, car tous les jours tout ça va continuer, tout ça va diaspora, non, tout se prend pas en charge. Je crois que désormais à Sans Danger akotraitaka na artiste oyo ana carte ya mutuelle. So oza na carte mutuelle na yo te, en tout cas inutile, même yo Yvette. Robino Mundibu na censure par rapport à nzembo na ye ya Bouger partout. À se défendre na ndenge alobi, mais Yvette, il faut mise à niveau congolais esalama. Soki lelo tozozwa makambo yango d'aventure kaka neti kaka balese ale wana, mama motoki na Franco bakanga ye, même okuta okonga bakovikovi bakanga bani bango bakunda makala. Kengo Adongdo est en vie. Ntango Franco asalaki nzembo Elene, alobi na basoda: "Boke ebengela ngai, bokende ndako ya Franco, elanga mwasi ya Franco na bana Franco, totya nzembo Eleni." Ye moko Franco ayemba, abina. Franco alelaka parce que il a senti que ayembi babêtise. Un artiste, mama, azali un peu l'éducateur. Kena kosengela baartiste congolais, en tout cas Robini Mondibu, en tout cas soki mbala oyo ntango mosusu ofuti amande, c'est bien bon, mais keba sikoyo moi momolandelandela yo, parce que la porte ya prison yango ouvert, parce que lelo baartiste congolais yango mosusu ayebani na moto. Non, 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 vraiment que j'étais là, mais curieusement Yvette, il y a pas eu des artistes kotala Robino asalaki nanga mokolo suka. Namonaki leki na ngai, comment s'appelle, Patuziana. Bolingo ezalaka nango te, mais vraiment que mpe bayebaki te, baso asalaki 48 heures. 2 jours na cachot. Il faut que dernier jour il faut que makala, mais bien te ka ya bacombattant tokomi obscénité te, parce que bacombattant mingi bazomona bato wana ntango mosusu ndenge nini. Mais non, si aujourd'hui un changement opesi les combattants, tokana balingi nini? Parce que Kofi akendaki po akende beta, baboyaki oyo madela kuko elakani combattant. Vraiment, c'est quoi le problème ya biso lelo? Yvette, totopede bango lotumba simaro, topede papa Wemba, papa Kia Mwangana, age epusani, Bombenga, age epusani. D'après moi, c'est Kofi qui devait prendre le bâton en main mpona adiriger Union des musiciens congolais. Même avant que le poto avec papa Kia Mwangana tete alobaki aide ye asola baninga balobalaka te, bawazekwa balobelaka te. Mais Kofi, eloko erreur asalaki, c'est l'erreur nopa badémarche wana akokende ngo ye moko te. Il faut tous les artistes confondus. Omonaki Moïse Mbiye, il a subisi bacombattant lotour wana, balingi nini? Moïse Mbiye abetaki non. Na bacondition nini, bacondition nini? Voilà, merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Moi, votre humble servante Yvette Kalombo, mon méchak. Autrement dit, vérité des urnes, jamais de chèque. Comme on a lingi yango, na lingi yango, comme bapesaka pa bana membre Karine Mokonzi. Donc napesi bino bambote partout bozali. Vérité des urnes, ye oyo aye lisusu basango ya sika mokolo na lelo. Je peux pas passer comme ça sans pourtant dire merci à celui qu'on appelle Siamulex Aigle Nord. Siamulex Aigle Nord, merci pour tout. Merci à Gastino Mongala wana baobi bar restaurant 30 juin kuna na Montréal. Tomoni bongo Gastino Mongala aza wana na Pointe. Donc merci beaucoup à Gastino Mongala, merci beaucoup à Pichuara, Pichuara le boss, merci à toi. Merci beaucoup à Papi le Roi, Formule Suka carte illimitée, Mokonzi Aéro. Donc Formule Suka carte illimitée, Mokonzi Aéro, Papi le Roi, babi bongo distributeur ambulant, distributeur ambulant, Papi le Roi, bambote na yo, bambote na HP Redo, HP Redo, bambote na yo esika ozali. Sans oublier celui qu'on appelle Jojo Ngonda Imen, prêtre ya monastère très avantageux, papa na Alvine Nathan. Lelo na memeli bino mutu bolingaka mingi, mutu vraiment bolingaka, mutu bolingaka, azalaka toujours wana mpona kosoutenir baninga, mais malheureusement na likambo na ye alobi bato basoutenir ye te, voire même Yvette Kalombo aye te, voire même Lekechu, Lekechu te ya Lekechu ayaki, voire même bato ebele oyo asoutenaka bayaki te. Wana kokende mbamba kopesa mbote na invité na nga lelo, papa Chaka Congo, artiste en danger. Bonsoir. Mifundi yo moko te. Avant fundanga ya mifu. Mais non, mama, zebi ke so nakufaka nange naki na nkombo na yo wana, natula Lekechi wapi, Ivete wapi, Ivete kaka batelefone sote te. Bon, de toute façon, bon, omoni ke ndenge kotala quand même elingi olakisa ke ndenge docteur biso atambusaka makolo mpona mwa moni même, moni quand même bagraisse mo diminué quand même. Bon, c'est un effort vraiment que Messi, mission mondiale vraiment ya mama, mission mondiale ya mama na biso Bibi Seko. En tout cas vraiment merci. Nani atulaki mpe nani motu na yo, Glodi nani, Glodi nini, Glodi ya suka. Voilà, vraiment que merci. En tout cas, bon, lelo tokoloba mingi parce que vraiment d'abord merci. Soki lelo nazali ndenge nazongeli nanu na koloba boye, tokomisa Nzambe. Evete vraiment que nde balobaka français, j'ai frôlé la mort. Namonaki la mort en live, namoni ezo koya, namolelanga moko Ivete liwayaka somo, namolela vraiment nga moko abianaki parce que peme eza kokende déjà. Bon, de toute façon vraiment que mission noka merci, BBC noka vraiment, Sandra Bumba le Bumba mpeza Kondombasi Amoli Mabasa. Vraiment que vraiment que émission elona na esengo mingi parce que c'est demain nakokisa 62 ans na ngai, vraiment loba anniversaire na ngai nabengi yo. Mais oui, bon, de toute façon, bon, en tout cas Papi Maibelanga, vraiment que ndenge bisi anani, en tout cas vraiment que lobi ngambo na kolamba tisaka madesu, lobi ya kolia vraiment lobi vraiment. Donc esanga plaisir en tout cas vraiment que nanga nakende 61 mais nakokisi 62. En tout cas esanga plaisir makasi vraiment que ndenge mama na biso Bono Dezeli makoti na reine, vraiment que mama Lili Manzwanga. En tout cas lelo Ivete Kalombo ye akimaki ngambe, ngai nalandeli mpo. Merci beaucoup, papa Chaka, merci pour beaucoup vraiment. C'est ça vraiment, papa Chaka Congo, non? Ah, toi Ivete, ibino ba problème yo mwasi kitoko ngobeka papa wani. Te, nabengo papa kaka mpo na kaka na mesala obengo papa, soki nabengo chéri ka problème te. Papa Chaka alinganga makasi na ndenge chéri. Papa Chaka Congo, c'est vraiment à fêter lobi. Vraiment il faut tofêter yango, anniversaire no ya 62 ans, ça mérite vraiment kofêter yango par rapport ndenge ofrôler mpena liwa. Donc eza vraiment important vraiment ofêter anniversaire na lobi. Nazalaki te, nazalaki na bavoyage yango monene, nazalaki vraiment te, je suis vraiment désolé, mais na ngai naya. Bon, de toute façon tosola yango après. Leke tu atika ngai, leke tu atika ngai, leke tu apréféré Tania mpo na taille abinga aleki monene mingi. Tuyela ngai biloko bachinois baliaka wana. Baloso baliaka na banzete. Bon, bi lelo Ivete Kalombo ake nango sans make up par rapport à ndenge nayambi papa Chaka Congo. Babi papa Chaka Congo amibengaka papa bio, hein, papa bio. Donc le roi par rapport à papa bio, lelo nakela bino kaka boye sans make up. Oyo nazosomba mama mafuta mpe sans cholestérol, parce que modaka biloko sans yango juste. Nazosomba oyo mama Bibi Seko atindeli ngai, no cholestérol, parce que bazwaki ngai na cholestérol ebamba. Papa Chaka, vraiment bato balingi bayeba, Papa Chaka, obelaki nini? Mpo bana Poto ebele babi: "Oh, Papa Chaka akosi maladi mpo azwa mbongo, mpo azwa bacode." Papa Chaka, obelaki nini? Ezalaki maladi nini etunisi? Yvette, vraiment, kende tolobaka na français qu'il y a des méchants. Moto azokufa, bazomona, bazoseka ye. Caméra comme nani oleki nanga nini, Fredi Nsoki, dernière image ye na ngasa, ye moto azwa dernière image na ngai na lekesi oyo jour na ngai kufa. Bamoni motu bien, bien, monoko kutu etengamaki, bozomona motu na monoko kutu etengamaki, miso kutu naotala kutu bien te. Maman, bon, de toute façon. Oui, eza etikali mwa bachrétien. Mais malem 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 malem, Dieu va faire vraiment. Malade malade na malem malem. Je comprendre que c'est méchant, que il y a des gens oyo bakoma babêtise, soit basali scénario. Hôpital nauti, il y a un c'est un grand docteur, docteur Tatete. Tatete, vraiment, napesi mbote. Bazali mama Violette Tatete, Barak Ngongo. Mama, eloko elingi obomanga, c'est AVC, parce que so nakufa na buzoba, parce que nakontrolaka nini, tension na nga te. Nzoka tension emataki nango déjà. Nga kaka koyo nazobima kaka, nabimabima kaka pa nzoka tala nake na chaîne, nakuta moikana, c'est eux na gero nkeki remarqué ke monoko etengamaki déjà. Bon, Dieu merci ke nakende na l'hôpital à temps, nde barécupéraki. Mais Yvette, nani, même docteur akamwaki quand même ke comment na parvenu kovivre batemps wana, parce que ntango moto asalaka AVC oyo yangaki, babe yango nini, paralysie faciale, ezokozala nokita boye. Soki ave esali ye kote wana, makila etambolaka te, ekaukaka. Ya mabe pena. Ekaukaki. Ya gauche, côté cœur. Gauche. Sikoyo docteur akamwe comment vraiment ere oyo makila ezolekela motema te, mozopema. En tout cas, vraiment, que Nzambe, vraiment, pasteur Jean Max Massi, ya vraiment merci. Maboni na bino, même mama Pacheco évangéliste Pacheco Yitila, mama Benedict Ligue des Stars, mabondeli, parce que beaucoup de gens me critiquent ndenge nini maladi na yo c'est médiatisé. Mais nsoka chance média wana edaki ngai, parce que mabondeli esami mokili mobimba. Il y a des gens qui ont pleuré, bamosusu bagêné mpo atiaka Congo. Vraiment que papa nanga Dominique ya Mosaka na Londres, vraiment, Dominique ya Mosaka na Londres, merci. Même ozalaki na hôpital, il y a des gens qui étaient vraiment mobilisés, bafond oyaki mbangu mbangu, parce que maladi na beli, ça demandait beaucoup d'argent. En tout cas, vraiment que lelo tolobaki lelo yango motambola, il y a déjà victoire, mais victoire nanu te, parce que na kaka babenga yango na français, na kaka na danger, ezaka danger, ezaka, parce que Félix soki ate ala azomona toujours danger ezali, c'est ça le danger, toujours danger, toujours compte yango. Ozomoni maladi azobela sikoyo yango maintenant, babenga yango insuffisance veineuse, maladi moko très dangereux, ndenge ozomona boye ke makila ezotambola te. Maladi yango oboma ngai, c'est ça, ndenge ozomona ke babengi yango insuffisance veineuse. Lomisisa eza kofungwama, makila nde ozomona bien, okosimba moke, kosimba, omona, omona, simba mposa, omona, simba, omona makila ke eza libanga, eza esaka bakayu wana. Yango ezali soki emati na motema nde moto akufa mbala moko. Eza très dangereux. Ezonga susu moke, alakisa susu même soki kaka mbasu nde yango oyo, mbasu nde yango oyo. Sikoyo soki kaka nazoki ya moke awa, mbasu ekobima, mbasu mbala moko awa. Alors vraiment que ndenge bato bazo babêtise wana, en tout cas c'est trop choquant, ndenge omoni ke babenga yango na ba makili ekangami awa. Makili so osimbi, omonaka vraiment ya mabanga, ezotambola bien te. Donc makili esalaka rotation, eke na cœur, ezongi. Pour le moment eza il faut baopérer, il faut opérer yango, il faut opérer les deux pieds, eza les deux pieds. Ezomona nyonso makolo mibale, ezomona nyonso makolo mibale, nyonso yango nyonso naza nango tutu. Il faut baopérer nga les deux pieds. Vraiment ke ndenge bato oyo baventure ke tiaka Congo akosala baventure, vraiment ke maladi moko très dangereux, parce que danger yango eza nini? Surtout na butu soki emati, en tout cas oyo ata mosusu ape émission ke tiaka Congo est mort, parce que yango moto ezali. Esalanga mabanga liboso mataki yango, esalanga AVC, mais sikoyo yango faut opérer yango. Mais ndenge olobi ke soutien, en tout cas d'abord na remercier gouvernement central. Après kaka kobela premier jour, deuxième jour, nazokisa prise en charge ya Ngalema. Mais lokola déjà ke badocteur oyo na TVC médical bazolandela ngai, ke na préféraki nanu balanda nga na TVC médical, parce que kuna baza na appareil ebele. Nakende na Ngalema, ils n'ont pas de scanner. Vraiment esalanga mpasi. Mais de toute façon ke na remercier encore ministre biso ya culture des arts, mama Sidi Madia. Bauti ko luka moyen baopérer ngai, parce que le deux pieds, ça demande 1500, 1500 $ et 3000 $. Mais il y a des artistes qui cotisent, il y a des artistes oyo basoutenir ngai, neti Héritier Watanabe ya parti ya Poto, atindaka chauffeur na ye. Redi Amisi alobi atindaki quelque chose na ye. Fally Ipupa atindaki, Werason atindaki. En tout cas baza mwa ebele, ba Irsile Pechanga, ba vraiment mwa bato ebele vraiment. Mais oyo nasepeli mingi, seli mwana premier président de la République, mama Marie Rose Kasavubu, atindaki mwana Christian Katazubu Katazabu ayaki. Surtout mama na biso Chantal Safu, vraiment il a payé la facture. Mais ouais, mon ntango aventure asali, mais même sous la facture, moto yango paye yango, c'est Kiamwana Mateta. Boyebi Kiamwana Mateta, matière d'argent basakana nango te. Akende fe, akende futaka facture kaka mpo naka basala scénario. Même soki lelo il fallait aller toujours à l'hôpital, parce que la chambre mpona biso par jour, c'était 70 $ par jour. Bon, docteur koya le 16, je crois, un mois, vraiment 70 $ fois 30 jours, otala mbongo ebele ebele wana. De préférence nazoma mbongo moko na bomba mpona baopérer en tout cas. D'accord beaucoup, papa Chaka Congo. Toyoki yo lisolo vraiment nakoti tema na kati na bosani keze émission, nayoki na mawa. Yebisa ngai. Parce que les gens oyo bayebi malade oyo bazotinga batanga moso bakisi, même mama wanuki, faut même yo, faut ozala eloko yango tension, faut ozalaka tension mingi. Tension eza maladi moko yango motu vraiment ezoboma bato trop. Soki mbala moko pa okei. Le problème mpa nanga, c'est quoi que epesaka mayele. Même maladi nabeli oyo, même yo, il faut epesa mayele. Désormais tasaka attention. Donc négligence na ngai moto ebomisanga pamba. Vraiment que Nzambe azali. Ozooccupe na baproblème ya bato misusu, obosani même kos'occuper na yo moko. Mais oui, c'était ka Mundweri, c'était ka Mundweri, parce que Mundweri, ngai nazwi chance, après 2 jours nazwaki prise en charge à l'État. Mais ça m'a beaucoup travaillé la tête. Ah, mais comment bakonzi yango, soki moto abeli neti mama Ewaso, ça manquait 1200 $ pour tout ça, sa maman. Mais pour l'enterrer, on a débloqué 32 000 $ pour les maman, tous les mamans Waso, tout les mamans Waso. Vraiment, je crois que parti de là, moto ezango beta. Mais nga kasi, ah, azango malaria. Natianga, nakendaka na hôpital, bazwi kaka dose unique ya malaria, basali. Mais nzoka déjà c'est mataki déjà. Mais de toute façon que Nzambe aza lokumu. Mbongo oyo koopérer makolo oyo ko bamoni malade déjà, c'est de bon. Eloko nasepeli mingi, bamoni même l'action mafuta, bacholestérol basenga na sous régime. Nazolia so biloko ya mungwa te, kolia retard te. Vraiment que même babengo nini, biloko, oui, biloko ya mungwa te, nadango su te. Alors bapesi nga bakisi ya cholestérol mpona elongola bagraisse. Vraiment que même omoni ke nakondi vraiment mokonda Meri Bakindo, Meri Bakindo Afrique du Sud azokamwa. Vraiment que Dieu merci, parce que c'était dur, hein? J'ai vu l'amour en live. Na remercier mwana mwasi moninga na yo Mbuyikana, Charles Mbuyikana. En tout cas merci. C'était le jour na oyo nabimi na l'hôpital. Ntango nabimi hôpital, jour oyo mpe mazokende, voilà, nazomona liwa ezoya. Ntango nabengaki ye, c'était qui m'a amené à l'hôpital. Na motuka nazotala ye akomi déjà découragé, nazo remonter moral. Vraiment mpa nauti, ezali vraiment ke passe. Soki moto azolobaka Chaka Kongo abelaki te, asali scénario, ça c'est faut être méchant. Mais bakisi nazomela wana eza ba ya des médicaments 350 $, hein? 350 bamédicament mosusu wana, comment, bakisi yango yaka bamilligramme, hein? 15 milligrammes ta bakisi yango. Koma neti eta mosusu oyebaka te nani Al Pacino akufa na bakisi wana, parce que bakisi wana ezalaka makasi trop. Koma na mibomanga moko komela bakisi ya chaine, bakisi ya batension wana mpona koluka mbongo. Vraiment que de toute façon que l'État congolais. Azwaki en charge ti sikoyo ke mama monisi akiti deja, mama Asimba Dia bazosatele, aza même premier ministre Bruno Tshibala azokoya. Vraiment que bazokolanda dossier va de près. En tout cas, yo kaka ezangaki vraiment hôpital, ezalaki Bercy, vraiment Bercy, même bato. C'est normal, bolamu efutaka kaka bolamu, ata bato osala bolamu. Esengo mingi, c'est mami Ilela ayaki. Même maladi onga alebaki yango te, on a pris ça mami Ilela tension, parce que danger sanga ezalaki nini? Baza kokoka ko maîtriser par tension te, tension 12, 13, 14, 15, 16, 17, ezobina bina. Donc vraiment nazalaki vraiment ke na remercier mama basali TVC médical. En tout cas merci, parce que il connaît le métier vraiment, que neti mwana biso Sandra Mpongo Love, Sandra Mpongo Love, vraiment merci. Même mwasi ya indépendance, moi Vebrazo, azalaki kutu na nzete. Moi ça fait blazo, ça fait mboto bazali, elle est venue. Vraiment bato baki ebele tout. En tout cas, même Faila na biso, Faila mboto bazali tina leki na ye facile oyemba pa grand père Bozi Bozi. En tout cas yaki yaki beaucoup de gens bayaki kuna. Normal, omoni sikoyo mosala osalaka ya kosunga bato eza pamba te. Parce que mingi bakufaka, bato bakufaka mingi. Pourquoi? Ntango neti mosala asalaka, ah, bato mulana asalaka, bato baabandonne ngai, mais moi, mais je me suis senti aimé, hein, vraiment que kaka yo na regrette kaka natunaka wapi Ivete, wapi Ivete. Esika azalaki quand même, natindela bato ebele numéro nango, basengasenga nga natinda numéro Papa Chaka, tina numéro Papa Chaka, natindaki Papa Chaka. Tomoni ex première dame ya Congo, mama Olive Lembe, apesaki mbongo na ye mpona papa Vie de Loin ake kozwa ba traitement na ye à l'étranger. Tomoni mpe baartiste batelemaki lokwa Fiston Saisa ye, batelemaki mpe mpona problème ya papa Vie de Loin. Mpona yo, artiste en danger, omoni yango ndeni? Bon, d'abord nazo remercier bango Olive Lembe, parce que même ye, il a beaucoup soutenu à Sans Danger na baaction na ye. Mais eloko nanu toyoki mbangu mbangu ya Vie de Loin, il faut ke bamundweri eloko esanga mpasi, c'est baka ya mundweri. Neti ngai, moto ebikisi nga, c'est de l'argent basauve nga avant, parce que AVC ezalaka mingi soki osali, basali yango, après une fois barécupéré yo. Est ce que bamoyen emonanaki mpona basauve mundweri? Vraiment ke na regrette kutu même organisation ya matanga nde ayokaki même bakendaki, soki Félix akendaki, babiseke yeki na après midi, même la part des artistes, il n'y avait pas de plaquettes. Même mwasi na ye, mama Yvette Ndoi na yo, azoko se lamenter vraiment que ça dépasse mingi. Mais normalement, Yvette, avant tokoma mambo ya Vie de Loin, na parmi ba regret, sénateur à vie Joseph Kabila ake nango, il fallait asala mutuelle de santé pour les artistes. Vraiment tobandaki badémarche nango, mais malgré nazalaki na hôpital, nzoka ya réseau de mutuelle déjà bebi nga moto nazalaka makambo wana. Malgré nazalaki mwa malade moke, nazalaki malade, nakende campus, basuggéré que en tout cas les artistes faut koma na mutuelle de santé. Mais nayebisi bango non, côté artiste, c'est un problème, parce que les artistes, dans chaque association, ils ne cotisent même pas. Bana bakotisaka na bango te. Où vont trouver l'argent pour faire une mutuelle? Napesi bango, parce que la seule association ezali organisée, ezali baartisan bambinza oyo basala bakiti wana nde tobandi na bango. Ils ont signé un protocole d'accord avec les mutuelles de réseau des mutuelles. Désormais, à Sans Danger, je crois que Yvette Kalombo, soki oza ndeko na poto, soki ndeko na artiste, tinde mpe atiaka Congo. En attendant tosala mutuelle de santé pour les artistes, tokenda na mutuelle oyo déjà structuré, net exemple structuré. Donc soki oke na 55 $ na yo, je crois nango, voilà, 55 $. Donc voilà carte ya mutuelle de santé yango oyo, c'est 55 $ par an. Donc soki na wana carte wana, soki obeli, soki facture eza na 1000 $, vous payez 10%, 100 $, je crois. Mon épice de solution, parce que tous les jours totungisaka bakonzi, totungisaka diaspora, non, tout se prendre pas en charge. Je crois que désormais, à Sans Danger, akotraitaka na artiste wana ana carte ya mutuelle. So oza na carte mutuelle na yo te, en tout cas inutile. Même yo Yvette, hein, sala makasi, parce que na remercier Richard EDTV na biso moto bazali EDTV, Richard EDTV, parmi ba baligne, bagrande ligne ya président Félix Tshisekedi Tshilombo, atie susu conseil moko principal mpona likambo ya mutuelle. En tout cas, vraiment que lokola papa na biso, hein, vraiment Madera Coco, Madera Coco, la biso mboleka combattante, la grande combattante, pardon. Finga Kofi. Ye aza grande combattante. Tokoma nini? Madera Coco ali petit na ngai, aza grande combattante, eye abundelaka mboka. Alors maintenant tolelili parce que réseaux sociaux batala yango mingi, même bakondolanaka yango. On lance un appel au chef de l'État à aider biso, à accompagner biso pour la olo bakundaka biso, mbongo bakundaka biso wana. Tolingi président de la République asala biso dotation, to démarrer ya mutuelle de santé pour les artistes, to apesa bamutuelle, mbongo ekende na mutuelle. So artiste abeli neti ngai, so nabeli, nake mbala moko na Rivera na Bandala, nayebi yango, je crois oyeba yango, nake mbala moko kuna. Alors tolongwa nanu neti humiliation oyo tokóma nango. Soki ati abeli, komi mama Denise, mama Olive, papa Tshisekedi, papa Gentiny Ngobila. Non, on doit cesser cette chanson que artiste congolais, je crois yo olandamaka mingi, balando trop que artiste congolais, mosala na yo lelo, bomba 55 dollars. 55 dollars wana ezali par an. 55 dollars, c'est rien. Neti 4 dollars et demi par mois, c'est rien. Ozwi mwasi na yo, bana na yo, oza à l'abri. Voilà combat soki nabunda mpona basi congolais. Tant toke mama Vie de Loin, tutanga mama Vie de Loin, vraiment ke na remercie mingi mama Olive. Azwi likama na mon, mais mama Ivete nayebi so likambo boye. Quand j'avais dit que nani, Vie de Loin aza empoisonné, il y a déjà bacomédien mosusu bakoloba babêtise, etiaka Congo nini. Mais Dieu merci, natiaki mpe numéro ya téléphone ya nani, ya Vie de Loin. Bawangeli Vie de Loin azalaki empoisonné te, azali malamu. Mais lelo même ngai, ntango makambo wana ebandi, ekomi na s'aggrave, nabengi mwana na ye ngabi: "Yaka tokende toluka rapport médical, nasala badémarche." Parce que ne côté kosala badémarche, komisa baartiste na côté, nayebi comment ça se passe, nayebi procédure oyo. Papa nakoya jour elandi, nabengi, nazwi Vie de Loin nga: "Vie de Loin, yaka tokende na yo na hôpital Ngalema to na Mama Yemo to na campus, toza besoin tolwa rapport médical wana mpona asala badémarche." Mais jour elandi, nazibengi ta mosusu mpe téléphone ta mosusu azalaki malade, yamba te. Mais en tout cas nasepeli acte mama Olive osali mpona Vie de Loin, en tout cas. Mais cette chanson doit terminer. Zompande ntango tolataka wana oyo akiti neti vraiment remercie odesi mwese moto ayelaka nga ngo biloko nanga. En tout cas oyoka o chemise 5000 dollars, sapato 10 000 dollars. Mais non, ça doit cesser. Prenez-nous en charge désormais. Bana poto oyo, soki olinga artiste na yo, me bana poto, même na famille na yo, otindi famille na yo 55, benga papa Tia Konga, etika yo na mutuelle de santé po totongisi mpe bato ya poto. Na poto, c'est déjà révolu, hein. Dès lelo nema na États-Unis, papier me ebelanga, c'est déjà révolu, hein. Napesi mpe mwasi na biso, mwasi ya Kinkesere mene ya France Bando, France Bando, vraiment merci, vraiment parce que soutenir makasi vraiment. Oui, papa Chaka Congo, oui, namoni carte ya mutuelle ya santé, olakisi bato, olobi que non, bafuta 55 dollars mpona koadhérer na kati. Oui, so moto adhérer, olobi bien que non, so facture esali 1000 dollars, ofuta kaka 100 dollars. Par rapport à carte ya mutuelle ya santé wana, donc bato bafuta kaka 55 dollars wana to eza na bafrais mosusu bato fo bafutaka na fin du mois? Parce que je vois pas que ofuti 55 dollars, soki nini reçu esali le roi 10 000 dollars, il faut futa 1000 dollars par rapport à 55 dollars. Nazomona eza Poto nani bomesene yango te. C'est quoi mutuelle? C'est quoi? Feli soki afuti 55, yo 55, nga 55, bana yo 55, ntango mosusu 10 000 dollars. Non, ntango mosusu tozwi ntango mosusu 1000 adhérents, mais c'est pas les mêmes 1000 adhérents bato akobela le même jour. Lombongo na yo ekosalisa Feli, soki ekosalisa nga Tiaka Kongo, le déjà eloko eza biloko de la rue te. C'est bien, même bamutuelle wana eza na ba, comment on appelle ça, baza déjà structuré, baza na mikanda ya l'État congolais, ministère de santé ayebi bango. Non, il faut mama oya nano ntango mosusu nakosepela. Accompagnez nous les artistes, tokende même exemple na ne mituni otuni wana, ntango mosusu nga, parce que eza na bapaquet, bapaquet, paquet, paquet. Mais neti asa danger, neti neti cas de Vie de Loin, soki azalaki na kati ya mutuelle de santé, soki ekomi mpona ba intervenir libanda, là je peux intervenir. Naza bakonzi no azalaki na mutuelle, mais mutuelle ekoki te. Vraiment ke bosunga biso. Mais nga na kosepela, tokokende komona bakambi ya bamutuelle de santé, bosola yango vraiment, boaccompagner baartiste, parce que cette chanson, on en est marre, hein. Surtout nga kutu nakomisi baartiste de fainéant bike soki meme nabe so basali mabe ke Tiaka Kongo akoya asa danger, akoya. Vraiment ke ya déjà tobandi kosensibiliser, c'est mieux. Na kosala mosusu na kobenga nani Ivete, oke nanu, parce que je vais accompagner les artistes de futa mbongo na bango ya dere mpona likambo mutuelle. Voilà, papa Chaka Congo, toyoki do expliquer biso, tocomprendre sikoyo. Papa Chaka, tomonaki bakangaki l'artiste Robino Mundibu na censure par rapport à nzembo na ye ya Bouger partout, bouge partout, misu na misu, misu na misu. Tomoni bakangaki ye, se défendaki, alobi aza responsable ya baidée ya bato te, ye ayembi oyo ayembaki, eza te oyo bato bazokanisa. Yabi mata matanga na mokongo, eza oyo bato bazokanisa te. Nyonso alobaki eza oyo bato bazokanisa te, aza responsable ya bapense na bino te. Par rapport à papa Chaka Congo, nini okoloba par là? Oui, Robin Mundibu apesi moti bazali, parce que le petit epai na nga azalaka très poli. Jour nasalaki 20 ans ya Pepe Kana ya Chetemba, il est venu jouer gratuit. Ntango bakangi ye, nga malgré kotambola nano malongano te, nakendaki ti na parquet kolanda ye, abi obelanga bino nde obenga apapaki mwana mateta. Tokomi, toyokwaki ye ndenge olobi, ase défendre na ndenge alobi. Mais Yvette, il faut mise à niveau ya congolais esalama. Soki lelo tozozwa makambo yango d'aventure kaka neti kaka balese ale wana, mama motu kala Franco bakanga ye, même ntango Kofi bakanga baniko yango, bakunda makala. Kengo Adondo est en vie. Ntango Franco asalaki nzembo eleni, alobi na basoda: boke ebengela ngai, bokende na ndako ya Franco, belanga mwasi ya Franco na bana Franco, totya nzembo eleni. Ye moko Franco ayemba, abina. Franco alelaka parce que il a senti que ayembi babêtise. Un artiste, mama, azali un peu éducateur. Kende kosengela basi congolais, en tout cas Robine Mondibu, en tout cas soki mbala oyo ntango mosusu ofuti amende, c'est bien bon, mais keba sikoyo momolandela landela yo, parce que la porte ya prison yango ouvert, parce que lelo baartiste congolais ntango mosusu fo ayebani na motu. Non, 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 vraiment que j'étais là, mais curieusement, Yvette, il y a pas eu des artistes kotala Robino, hein. Asalaki na ngai mokolo ya suka, namonaki leki na ngai, comment s'appelle, Patouziana. Bolingo ezalaka nango te, mais vraiment que mpe bayebaki te, parce que asalaki kaka 48 heures. 2 jours nani na cachot. Il faut que dernier jour il faut que makala. Mais Dieu merci, s'exprimer très bien, alakisi bato. Mais en tout cas basi congolais, tozonga na nzela, tozonga na nzela. Nous sommes des des éducateurs. Bopesa biso pasi te, bana pasi te. Ndenge babengaka bafranco, babengaki aya bina mwana ya kobina na nzembo ya bêtise. Non, vous êtes des responsables. En tout cas vraiment que désormais, en tout cas tokosenga na bakonzi ya mboka bastructure eloko babengi Commission nationale de censure. Baza bapareil te, bana bamoyen te, bana batv te, ils sont un problème sérieux. Oui, papa Chaka Congo, selon yo, liloba nini okoloba? Parce que tomoni Kofi Olomide azobela na poto, baopéré na poto kuna, artiste déjà komi te quand même. Namoni Kofi Olomide se prendre en charge ye moko. Non, kokende na makambo ya Kofi, c'est Kofi, d'abord c'était cas ya bacombattant, po tokomi obscénité te, parce que bacombattant mingi bazomona bato wana ntango mosusu ndenge nini. Mais non, si aujourd'hui un changement au pays, c'est les combattants. Tokana balingi nini? Parce que Kofi akendaki fo akende beta, baboyaki oyo madera koko la grande combattante. Vraiment, c'est quoi le problème ya biso, hein? Lelo Yvette, topede papa Lutumba Simaro, topede papa Wemba, papa Kamwangana, âge sepusani, bombenga âge sepusani. D'après moi, c'est Kofi qui devait prendre le bâton à main mpona adiriger Union des musiciens congolais. Même avant kende poto, abenga papa Kamwangana Matete, alobaki aide ye asola baninga balobalaka te, bawaze kwa oyo alobalaka te. Mais Kofi, eloko erreur asalaki, c'est l'erreur ozomprendre badémarche wana, akokende yango ye moko te. Il faut tous les artistes confondus. Omonaki ministre Mbiye, il a subi bacombattant lotoka balingi nini? Babi Moïse Mbiye abetaki, non? Na bacondition nini, bacondition nini? Bacondition nini? Soko bacondition? Na condition eloko te. Problème eza kaka kobeta. Abetaki, bazwi Bokecu, batie na mise en garde, donc bakanga ye Bokecu, bazwi. De toute façon, yango alobi ke lokola mopa mokonzi bo rétablissement ke aza malade, so ya kozonga, tokomona ye. Idée azwi ya kosangisa baartiste, tozala ensemble, tosolola bandeko biso bacombattant. Bacombattant baza ennemi na biso te, baba ennemi na biso te. Mais ozomona te que affaire combattant bazobloquer génération suivante? Non, bazobloquer te, mama, bazobloquer te. Exemple, baobscénité, banzembo toyoka, baobscénité wana, mama, non. Même ntanga moko neti ya beaucoup de musiciens bango, ngana nefunda bango na Commission nationale de censure. Non, soyons sérieux, ozocomprendre, ce n'est pas kaka sexe, kaka sexe, kaka. Shaka Kongo atikali miziki yango, azokela baninga mpasi to nini? Nalinga kotika miziki te. Tata Lida Bien mapi, tata Lida Bien mboto ezali, natiki kotika te. Mais mosala oyo nazwaki nanu, me lokola mwa suba ekomi. Mais mama, to encourager le mal te. Tosala bachef d'œuvre te. Bapapa Lutumba, mpe ya son âme, bamaya, bamabele, soki vango ayemba ya nzenza, ayemba sofele, mosusu ayemba mandalala, kaka sexe, kaka mpe. Est ce que yo omemaka TV na ndako na yo, na mosala? Eyebi biloko elekaka ba TV na nsima ya bana na biso, bana babebi. Yango omoni ke likambo oyo Kofi abandaki nango ke mopa mokonzi, en tout cas malgré eza maladi, ntango kozonga, vraiment idée ozwi ya malamu. Vraiment alingi vraiment tokende yango na solo te te. Nga moto azongisi conseil na poto, non, il faut tosala cahier de charge, bamona bacombattant basoli na bango kita. Désormais tosali cahier de charge, désormais toyeba so babêtise te, tokocéder so bana bato te, tozwa basi ya bato te. Ah, ma bamusicien ba bato te, ba bato te. Yango ta mosusu moniki barando wana ekoma bon, vraiment ke to évolue en tout cas. Ezalaka nango problème ya pays te, ezalaka nango problème ndenge ya basi ya bato, bana bato. Moi, je cause avec mes frères combattants. Mosusu bapesaka raison nini? Balobaka nini? Balobaka fo kuwa po Histoire vraie. Papa Shaka, papa Shaka, yo lokosola na bacombattant mingi, bayebisaka mpo likambo nyonso fo solution ezala. Likambo nyonso, likambo te ekodemeurer kaka likambo wana, edemeuraka, edemeuraka, esilaka te. Selon yo nde osolaka na bacombattant, bacombattant bayebi so mpo bapermettre musique ebetama na poto, il faut nini? Bon, d'abord. Mpo liboso ezalaki Kabila kende, Kabila dégage, Kabila dégage, Kabila longo, Tshisekedi aye, mais baboyi kaka. Siko raison na bango ezalaka nini? Liboso nazwaka moko, ayebisaka ngai ke Tiaka Kongo abi nga moko na vive yango na ndako na ngai. Musicien moko aye, nalingaki mingi na Kisasa, aye na ndako na ngai, alingaka forme mpo na concert. Ngai na mati likolo ya na chambre, azwa bilamba ye, amofina mwasi na mabele. Donc eza compte à rendre. Sikoyo ntango musicien abimi, adoyi mobali: "Me papa, oyelinga nini na kati ya ndako nini?" "Non, mais moto eyelinga, afininga mabele." Bon, est ce que biloko eza normal? Azwi na ndako nde bakende bafana hotel te, azwi na ndako asente mwana moninga na ye. Mwasala yango bacompte à rendre, baoyo batikala bacombattant, eza bacompte à rendre na bamusicien. Basi ya bato. Toyeba. Bana bato, ozocomprendre. Bon, biloko wana mpe ejoue mpe mabele, mais côté ya politique bakozala raison. On doit sentir ces changements, ozocomprendre. On ne peut pas kaka tozaka baaveugle kaka nini. Non, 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 mais bacomprendre mpe ke baartiste mpe baza bacommerçant. Akoyembela Fayulu, akoyembela Bemba, akoyembela Kabila, akoyembela Tshisekedi, c'est ça. Mais en tout cas que il faut tozala autour d'une table, tosala, toyokana. Moto akende yango na ndenge na ye moko te. Yango vraiment likanisi Kofi azwaki, en tout cas likanisi kitoko. Il faut tosangisa tous les corporations, tous les artistes, mpo likambo wana esila. Bon, tokomi ochuter na biso vers la fin émission na biso. Papa Chaka Congo, selon yo, nde batiaki Bokecu na mise en garde, basalaki bien to basalaki mabe? Kuna bango. Parce que batie Bokecu na mise en garde, mbala moko concert ebetami. Donc ye nde azalaka sujet ya batrouble nyonso esalamaka na poto alors. Concert yango, moto abisaki yango mpe ezalaki mpe congolais te. Alors c'était nigérien moto abisaki concert yango. Mais na poto oyebi eloko babengi droit, mais yango tobiki, il faut tosolola nano, faut tosolola bandeko na biso. Selon papa Chaka, Bokechu asalaki bien to asalaki mabe? Basalaki ye bien to basalaki ye mabe? Troublaki ordre public, il faut bakanga ye. Asambaki, bayokaki ye. Neti bakanga ye Boketshu, bo concert ebetami seke bato nyonso bakangisana bango, Boketshu babando ebeta na Poto. Bon, tokosola, tolonga na polémique te. Biso nga azali, faut toboma moto mama, vraiment que le Congo de Chaka, obangi Boketshu afinga yo, akoyazaka yo papa Chaka, akofinga bongo ngai eloko oyebi te. Non, bandeko baaidanga mingi bato wana, nazo comprendre. Soki il y a un changement au Congo, grâce à ces combattants. Biso ozomona makambo te, mais bango bana avec toutes les informations, hein, mais tokende yango na table, on trouve la solution. Oui, papa Chaka Kongo aboyi na ye koloba, abangi na ye Boketshu afinga ye. Te, Boketshu ya moto na ngai, Boketshu ya moto na ngai, abitu na ngai, non. Boketshu ya moto, ouais. Boketshu ya moto na ngai. Pas de problème. Ok, merci beaucoup na papa Chaka Kongo. Quelques mots de la fin pour l'émission lelo? De la fin, en tout cas que pour le moment nazo kosensibiliser baartiste d'avoir une carte pour les santé, bakozala mutuelle, bana Poto. So olingaka artiste na yo, atiaka biso natindo ya 55 $, okende zwa carte na yo ya mutuelle de santé, otungisa nga su te mokolo kobela. Je crois que c'est une bonne chose. Atabeli mbala moko, atabeli deux fois, atabeli cinq fois, atabeli 50 fois. Eza kata mutuelle, eza na hôpital, okende te. Papa nanga azalaki musicien, mais nazweli epa baparent nde babela. Ezaka miseka te. Pour le moment basali mutuelle de santé pour les artistes te. Eloko kosala ata mosu esala biso mpasi, omoni bandeko mpe basenga bango na balabala. Maba biloko bacongolais nde omona boye, basomi bacarte ya mutuelle de santé, bato bakomokende, bakomofandisa bango, boya lobi, boya lobi wana. Déjà bama, même les handicapés bana mutuelle de santé, bazi congolais eza honte. Ezo comprendre ngai na kolinga tosala émission ti tokende na mutuelle, omona esika baresponsable ntango mosusu. Je préfère toke mpe na nzela moko tomona. Mon image mo tosalaki. Parce que congolais alinga eloko eza plus sérieux quoi, parce que tofrappama trop. Bafrappe ezali te. Ngai so nakoti likambo, frappe eza te. Dernièrement tozalaki na séminaire moko entre Rwanda, Burundi na RDC. Tozalaki na séminaire mama mutuelle. C'est sérieux, on doit vulgariser ces messages là, bacomprendre que frappe, non, vraiment, il y a déjà des hôpitaux conventionnés. Moto kaka bakosanga, non, il y a des soucis na ngai que basi congolais. Je crois à partir ya Sokoda, faut tolinga tout artiste akota na Sokoda, mais tokomi mokonzi ya mboka bazwa biso solution. Edi TV, vraiment que Richard, vraiment que merci, que tokuta bakonzi baaccompagne biso. Même yo, normal, tout congolais faut azala kati ya mutuelle. Même yo, nakomema yo 55 $ ofuti, biso kobela ekosunga yo. Vraiment que ya nango likambo te ya ndenge atiaka Kongo ya commission na FF, non, ezali asanda te, ezali mutuelle de santé. Vraiment que ezali mpona la santé n'a pas de prix. Vraiment que yebi que soki nga lelo docteur Tatete azalaka te, ta mosusu mama na biso Violette Tatete to Barak Ngongo azalaka te, ta mosusu nakufaki par manque de moyens. Ils m'ont soigné, mbongo eyaki nsima. Vraiment que koto bato mingi bazokufa par manque de moyens. C'est ça, vraiment, bato ebele bazokufa par manque de moyens, vraiment, ça c'est vrai. Papa Chaka, tromi na biso na suka, quelques dédicaces to clôture. Dédicace, en tout cas eza ebele. Namonaki bolingo na bino, maintenant nabiki kaka te. Losambo na bino, prière na bino esoutenir nga, parce que eza combat, eza combat. 00243 81 657 0958 00243 9 92 30 43 40. Le Ketchu, benga ngai, parce que batie titre moko le Ketchu. Non, le Ketchu même beaucoup, vraiment toi, vraiment le Ketchu te aza wata, aza na Chine. Vraiment que Pichuso de Lausanne semble, en tout cas merci, Eka Obama, mama na ngai, Anilita Bijis Lita, en tout cas tatanga Lita bien. En tout cas namoni soutien na bino. En tout cas que Barbie la grande, Pamela Mosasa, vraiment que sans danger, namoni bolingo na bino, boletikaki nga te. En tout cas j'ai senti vraiment, malgré Mosaka alobaka makambo mosusu, tiakombo kobela bakosundola no, Mosaka basundoli nga te. L'état congolais est déjà derrière moi, ba diaspora, bamama biso, mama Chantal Safa, mama Marie-Rose Kassavubu, en tout cas, vraiment merci que baartiste batiki nga te. En tout cas, pas de polémique. Kotala moto na passe, malgré oyaki te, nzoko ozalaki awa te, ezali obligatoire te. D'accord, merci beaucoup. Derrière ma caméra, c'était la Freddy Tsoki plus que Béni In. Hein. Mikolo serviteur de l'Éternel. Serviteur de l'Éternel plus que Béni In. Freddy Tsoki derrière ma caméra, je lui dis merci. Je dis merci à Siam Lex Aigle Noir, merci pour tout. Sans oublier Papi le Roi, carte illimitée, Formule Souka Bilanga Euro. Papi le Roi. Mon émission à Souka, Salaki, Papi le Roi, na le Ketchu. Nalelaki yo te. Papi le Roi, napesi mbote ozala, en tout cas, vraiment que mission noko va, merci. Anniversaire kozanga te, bato baninga tina bacadeau, cadeau nga marqué, ah, nga mpe bachange nga mpe régime, kolia biloko ya mungwa te. Bon, kwa ngaka na Thomson batiaka sa mungwa. Voilà, José Ndombe Showman, José Ndombe Showman oyoki papa Shaka Kongo aleli. José Ndombe Showman, bambote na yo, bambote na HPRedo, bambote na yo, bambote na Chichibola, Chichibola wabi mwasi mbongo, sans oublier Polingoto, Polingoto kitoko mpe tai mpe nyonso, bambote na yo Polingoto, bambote na Gastino Mongala, ba restaurant 30 juin bongo na Montréal, babi bana Montréal nyonso tokutana wana na ba restaurant 30 juin bongo na Montréal, tokutana wana biso tout. Jojo Ngonda Imen, prêtre ya monastère, donc bambote na yo, bambote na bato nyonso balingaka Kongo Liziba, bato nyonso basoutenaka biso. Toza bongo awa kaka donc na Kongo Liziba, toza wana toujours mpona kosala bino bolamu, mpona kosepelisa bino na banouveauté, na bainformation, na bagaieté, donc pour kopesa bino toujours bonne humeur. Merci à Lekechu, papa Malongi qui se trouve en Chine, tu me manques tellement. Yela ngai vraiment balaka nde bachinois laka nini? King Cantignon. Odokisunga va, odokisunga va, odokisunga va. Merci vraiment que moni Ivete banda malgré akimaki ngai. Non, papa Chaka, nazalaki te koboma ngai te, nazalaki te tuna mabe. Na toujours natunaka Lekechu wapi Ivete, Ivete. Bon, de toute façon, merci vraiment que émission ya mbangu. Moni bino kaka bibi kufi. Te, ça c'est fait, papa Chaka, okufa lelo po nini? Merci beaucoup à Congo Liziba Télévision, soyez toujours connectés, branchés chez nous, au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.